bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Hello, hello. It's been a long time. La salle live, car vraiment, ma motivation, ça fait au moins peut-être 3 mois que la salle a sauté. C'est par rapport à busy. I'm very busy. Mais je vais vous dire pour la bino. Là, mon avis ne ressemble bien vraiment. Ami et for purpose. Thank you everyone. Vraiment, on a invité Bino vraiment. Ça fait vraiment longtemps. Na kota live kala penza kala. Boza penza boye imala na kata restaurant de bâche kilo amboka. Nani azana ligne lelo. Na bengi Bino na invité Bino pesa na bambote ba like ngape na yamba Bino. Ngana stopa ko sala live te na zaki ne busy. Tracy, bonsoir. Na zaki vraiment busy les kanga mutu. Donc il y a moi na sala motivation ezala te ba motivation na zaki ko sala c'est par rapport ya ngamoko na décida na sala ba motivation opona ko motiver ba de konanga. Na zo zela na nous sommes to share vidéo. Donc, on a vraiment un restaurant de bâches qui l'ont mboka, des bâches chez les restaurants congolais en la UK. Nous avons présenté des bâches. Hello. Des bâches chez eux qui l'ont mboka. Vraiment, les gens n'ont pas merci. Merci. Vraiment, on a besoin de choses parce que nous avons moi quelques minutes. Il y a ça à live. Après, on a live. Mais invité biso penza sans soko ko invité les parce que ça la bien invité penza to kota vraiment to kota to za na besoin to solo là na besoin solo là vraiment na besoin solo là Bikuti vainqueur Igwe bonsoir hello na elle ko motiver mutu moko. Attends, tout le monde, quand on a motivation, ça la bien ma casse. Naza vraiment la besoin de solo parce que ça fait tellement longtemps. Naza son attend au cours, t'as été donné Naza busy, mais Naza vraiment grâce bonsoir. Naza vraiment la besoin de solo. Naza besoin de solo parce que Naza besoin de mon courage de l'eau. N'a pas qu'on a mon courage. Attention qu'il y a une tribulation. Attention à la ligne à côté. Attention à émettre. Attention à la commune à souka. Osa na solution sous-souté. Monter mes souki. Osa délaisser. Osa abandonner. Nga lolo na pokwa lelo. Na ye kopé sa mutu moko. Motivation. Bonsoir Berniche. Bonsoir Yafilo. Bonsoir. Bisous. Bonsoir Grâce. Bonsoir Shora et Simbi. Bonsoir vraiment. Naza na besoin na solo la lelo na pokwa lelo ko pesa mutu mo courage. Nga na vandi a na kati ya restaurant o lelo restaurant de bâche ki lo mboka na benga ango. Eza grateful parce que toza spécialité toleki mokilité toza na makolo mi 5 té toza na maboko 10 té toza ka batu nde nzamba sala biso. Bonsoir. Bisous. Toza kaka ndenge batu nyonso bazalaka soki lelo biso tozozwa courage kosala makambo oyo na kati ya communauté mutu nyonso akoki kosala yango. Nazalaka awa nange ezalaka kaka mpona komotive communauté na biso soki communauté mosusu bazosala yango mpona biso tokoki kosala yango te. Yango nazo invité bino vraiment bokota tosolola. N'est pas ça, merci vraiment. Et on surprise, on va que la surprise, mon apport à l'élo. Nangi n'a fait ça, merci. Na communauté, spécialement la bâtie, oh, le balinga ngate. Naza vraiment hypocrite, te fona lo balika makomo lango. L'élo n'est naza boye. I'm feeling very strong. I'm so strong. Sinangola, bonsoir. Naza tellement na makasi mo, naza ne sengo moko parce que l'élo n'est pas boye. Ceux qui disent non, bateau bolinga ngate, babenga bango na anglais ma haters. Ceux qui disent non, bateau bolinga ngaite, bozala kite, nenga leo nanga nazala o nazalite.
You made me strong. Bino mutu bo salinga na zalande na zali lelo. Bo changer, bo salinga yi tellement makasi. Yangwana bangle balobaka no pen no bende makamu gode bashala. Bongo. Lady Naomi Fraise Kabasele, merci, bonsoir. Bonsoir vraiment. Lelo mutunyo so oya santara ki azal délaissé na kati ya communauté na bango. Mutunyo so a santara ki alinga mite na kati ya communauté na bango. Mutunyo so a santara ki azana espoir lusu te there's no hope. Lelo na ko motiver mutu na bise que non. Et ça la ma purpose. Et ça la ma pour la good cause. Pour la problème moko ko ba benga ngo mal nécessaire. Sheila Dimpoutou, bonsoir. Noraline, bonsoir. Bande qu'on a besoin de j'aime, n'a besoin de réaction, n'a besoin de question sur vos éléments parce que n'a pas tellement qu'à n'a besoin de motiver. N'a pas besoin de mon espoir n'a pas quoi les lots. Mais avant la paix espoir, on a parce que n'a pas formule la moko. N'a la formule la moko n'a utilisé ka. I've got my secret, my formula. But before I say that, I need to say thank you. I need to say thank you because thank you is a magic word. Thank you is something that can release you. Thank you is so amazing. I just want to come tonight to say thank you to all of you out there. Special people, I call you my haters. You're so amazing. God used you for purpose. For you to make me who I am today. To make me a strong woman. I'm so grateful that you were there to change the way I see things, to change the way I work, to change the way to achieve. You made me to make that I can't let it go. You can't win me. Cornélie Yantoula, bonsoir. Donc, bande konanga obolinga ngate na benga no bande konanga. Bolinganga ite o bolinganga te bona se bele fro balinganga mingi balinganga mais o balinganga te wana muke wana vraiment na eko senga bino merci pendant sincèrement from the bottom of my heart. I just want to say thank you to you guys. I want to say thank you for not supporting me, for critiquer ngai, pour na kopesa nga ba feedback à ma belle malgré que boya kana restaurant oyote. Merci pour na bolingo na bino nde bozi ko stopper ba kleba yaka awate. It's been 5 years. I'm not proud, I'm grateful because I don't want to mix the message. Naza besoin ko mixer message te. Pour ezala te que au débat chazaka proud, amila kisaka no. I'm grateful, I'm humble. I want to, first of all, I need to say thank you to God because God fight for me. God was there for me since the day one. When everybody let me down, but Tanya, bonsoir chérie, you were there for me. Merci beaucoup. When everybody let me down, there were some people there for me. I recognize that. But most of people, they stop them with that coming here. They don't even know me. They never talk to me. They never approach me. Ba mema réputation à ma bé par rapport au nanga, ba beta ma solo nanga ndenga ma bé, faut voir même poster vidéo na Facebook ba dozo que na share vidéo pour ba comment ba tuana na ebi ba ngoto me ba ba yebinga ba poster ba propagande ya ma bé na kombo na ngai na solo ba personnellement c'est pas par rapport à des bâches na solo la personne humaine tout net nga physique nanga donc maman Bachala maman des bâches na so senga merci na bino batu oyo bolinga ngate merci pour bosalinga o nazalelo balobi no pain no gain lelo so tali batinyo so yo bakena na tribulation ba héros nyo so bakena na tribulation ba on va bondisa ti ba Nelson Mandela ba Thomas Sankara ba mère Teresa so tali bango ba nyokwama po lelo bazala ba héros ba bunsaka eloko malamu lelo wana zo senga elo alima bon elo dan you always there for me. You're always there for me. I'm so proud and I'm so grateful. Thank you, Tanya. I'm so grateful because God helped me. Without God, I won't be here today. With all the fights I went through, with all the propaganda, everybody stopped people to come here. I heard even people in front of
of me na liboso na nga. Bazo bise bokota kuna te bokende kende liboso kuna na restaurant na mususu. Bokota kuna ta kokanga yi aola kisani my own people. My own people. That's why today I just come here. I'm so humble. I'm so grateful. I'm so happy to say that God used you to make me who I am today. You made me a different person. You give me the strength. You give me the strength to stay, to say, you know what? My enemies need to be there to see how I'm going to achieve it. And my formula is that I need to work hard. I need to work hard to make these things going. Going. Don't let it go. Don't. It's not to take a kotika mwekweya. Eka ngama jamais. Yawona zana slogan, but ba comprendre kati no ba slogan ngai débash 2215. Débash 2215. Débash until 2215 means that even I'm not here. Papa, some please check the tab for me. Even I'm not here. My children, my legacy, the children of my children, they will be there looking after the legacy that I'm going to leave behind. I'm so thankful. Bonsoir, joyeux anniversaire à toi mon frère. Merci pour le sport. Enjoy your day. Angela, bonsoir. Deborah Fula, bonsoir. Toujours là pour moi. I'm here to motivate somebody. You have to be grateful. In life, you need to be humble. In life, you need to say thank you. You don't need to fight. The only person can fight for you. One bunch of people, they're against you. They are there because you create something. You're trying to achieve something. You work so hard. You don't have time to even stay at home with your children. You are there working. You're trying to pay the bills. You're trying to pay the rent. You're trying to do this and that to achieve something, because when you came to this country, you were small. I was 17 when I came here. I was 17 years old. And I came here, I was in income support. And then I stopped that. And that come out of that system. I want to make something for myself. I want to make my children proud. I want to make my community proud. But these people came, this bunch of people, group of people, because before I was not wise enough. I was saying Congolese people. I will never make that mistake again to say Congolese. I said bunch of people. Group here, but moko boy, group. Na say bino merci. Before I was stressed when I heard people say this, that she did this, she did that. I'm not that kind of person, but I was crying. Stressed. Why they against me? Why they don't want me? Why they don't like me? Why this and that? I used to ask myself those questions. I said, why they hate me so much? I don't even talk to them. They don't even know me. Why they stop people not to come here? Why they want me to close down? But you know what God said? You know what? I will create Bamabanga. If they don't come, I will create some people that will come. Tonight, I'm here to say to somebody, when you don't have hope, don't lose hope. Create it. It will come. I have a formula. My formula is to work hard. Formula nangeza kokitisa maboko te. Work non-stop. Ate komi na suka. Ndeko nanga ate komi na suka. It's not all about business. It's about everything in life. It's about everything in life. Even when you go through your marriage and there's no end, you feel like the end is there, you want to finish everything. Don't give up. Give up when you die. But when you're breathing like this, don't give up. De Quattro, bonsoir. Bonsoir, mon la classe Nabiso. John Manen, bonsoir. Vraiment, Naza vraiment, Naza besoin lobaka. Alimato, don't worry, my sister. Don't be sorry. I'm here because I'm happy. Actually, I'm very happy to be in that position today because it changed my life. These people changed me. They changed the way I used to see things. They change the way, they make me grow. They make me stronger. I'm stronger today. I'm stronger than ever. You know, haters always going to hate. That's the negative vibes they have. And you know what? In life today, if you keep hating people, you will never achieve anything because you got that negative door. You hate
long and long. You want someone to enjoy yourself, but you sit down and talk about Goldie. Talk about how she look like. Oh, azalaka fiere, alakisaka nini, azalaka na kisakata, azamu yibi. They treat me all the kind of treatment. You know what? Nasekaka ponga nazali mwana nzambe. Nzambe mutu abundela nga. Nga nazabo nazali lelo nasolo banga naza tellement humble. I'm grateful because I've got grace. Nzamba sopa grâce na ye likolo mutu na nga. Parce que les bâtiments va tellement qui contre ngai ya bunda qui pona nga. Alobi 1000 ba ko na loboko na gauche 10 000 na loboko mbali. Mutu wa ko ten droit zate. Ba baby sa réputation na nga na communauté na biso. Mwana mwasi wana na yo kaka nyoso ele kaka na kati ya communauté. O batu ba yela nga, o balobela nga na kutu na batu ba record batu ba zoloba. Mais Nzambe na ngai abundela nga bitumba butu na moi. Lelo nga na ye awa na za message moko eza positif. Na ye ko senga merci. Merci pe na ye ko motiver mutu moko. O akoza na position nga na za rango. O na za ki na ko senga na ngo lusute. Nzamba créer ba mabanga, nzamba créer ba tomati, ba pilipili, a créer ba madesu, ba yak awa na restaurant ko lia. Bayaka ba sepelaka bazwaka traitement malamu bazwaka service kitoko parce que formula nanga ezali que non, when somebody into this restaurant you need to get the highest standard service that you will never forget again, and you will come back and you refer people and you recommend people. That's my formula. When I work hard, I work hard. Can you imagine when people come to the restaurant? Some bunch of people come to the restaurant with that hate mindset na bango de Jesus hate. Bakoti, even you say hello to you, greet them. Hello. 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 Hello, bonjour. Ozolanda na mbote, bonjour. Mais au moins, on va pas répondre, tu vas pas calmer le nom, bakoti kutu ba ye pa ina nda ku no so ya baba ba ye kotala yo. Ba ye ko service na is exchange. Lelo na ye ko solo la en tant que mwana mboka. Lelo na ye ko solo en tant que mama ya bana. Na ye ko solo na ndenge nzamba pambola ngai. Nzamba pamboli ngai, apesi nga bato ba inanga po apesa nga makasi. Ba pesa nga mayele, ba changer nga façon ya komona makambo. Yango na ye ko senga merci. Merci vraiment. Merci vraiment. Nandenge bopesinga makasi. Naza vraiment makasi. I'm going to be the last person standing up. Nous avons tout sur au téléma. Na kopesa bref na nga suka pour na restaurant oyo. Pour na makamonga na salaka. Nazo ye bisayo. Bitumba oh vraiment mais bitumba ngo bazo bunda ngona nzambe ngai te bango na nzambe réputation ba bebisa réputation na ndenge moko soki mundele kutu azana mbongo ebele mundele kutu okoki koyiba ndengo lingi oza ngana koka koyiba mundele te place ngana wuti na éducation na nga famille nanga na koka koyiba mundele te mais comment na koyiba congolais comment na koyiba groupe abatu moko boye ba sala ko abakisaka babili ba prix ayibaka hein bo traiter mutu de muyibi c'est pas possible donc ndenge boye bo traiter mutu même de muyibi c'est pas possible. Na lelo ko motiver mutu moko lelo ndenge wana tout ka hypocrisie bande ko ngai to za la réelle congolais ningi vérité te lo ndenge za boso sele e comme sou yena ba live bango na stop live te no zaki busy donc ba live bango ya comme na azana ba restaurant na ekuna a comme sou ba live azo bela batuni ya ko ba nini ezali page nanga ezali Facebook nanga soko monike elongi nanga e dérangeaka yo kokota te because I'm not going to stop. I say to the universe, I say to God, God, you're so grateful to me. You give me the opportunity. I'm so blessed. I'm so talented. What can I give back to my community? And this is the knowledge I have. I need to motivate somebody out there. And then you come and stop me because I want to be grateful to my God. It won't happen. I'm going to keep going until the last breath.
nakoloba tina suka bato nyonso oyo bazala contre nga bato nyonso basalaka réputation na nga mabe bato nyonso oyo babetaka masolo na nga na ndenge mabe bato nyonso bastopaka bato bayawa te mais mokolo moko nzambe atilisaki bino mpo bokomisa ngai makasi nazali yango napesi bino merci mais ndenge eza wana place oyo ata mokolo moko ozala besoin kwanga l'air hiver ekozala mpenza kozala nzala eloko akosala eza te kaka nde obetaka lisolo nzambe akoredirect yo si na restaurant oyo okosomba kaka awa merci mpona faveur na bino merci mpona publicité na bino merci mpona lelo nakomi motema monene nakomi motema makasi nakoki kosupporte parce que liboso moto okosupporte te mais so oza na spirit oza na strong mind te so oza strong te okokufa na stress bandeko na ngai botika makambo na bato mosusu mpo nzambe asenga kutu grâce ngai naza mwa makasi ndeko na biso nzuki akufa toyekola ndenge eza boye lelo ezali keno so likambo esalami na communauté biso toza bato ya liboso ya koloba nzambe why this is happening to our community people are dying all the time there's no one there to talk about health how to eat well how to look after yourself how to go to the gym, how to sleep well, stop drinking. When you start talking about the truth, that people standing up outside in the cold for a long time, pile les yeux, mali les yeux au piqué crise, allez là où tu la vérité, moi, à mes mingam, azala kamunoko. Alors, bakamingi, zela no banane, ba makambo ango ezandenge ezaboye vraiment. Tanya nanga vraiment omona kaka o ya azalaka munoko alakisaka nini aza fier bandeko nanga fier ya nini biloko mokili nga na ye na mboko nazali kaka na valise nanga moke nazakati na infante pete naza kosoki leo na kufi bakozwanga kaka nga moko mutu batienga na cercueil ata parfait okota te o bongo siko fier yango par rapport à nini fier à nini bino boza kuna chance bino bande kongo bofandaka na likopa bofanda na bana bino banda tongo tipoka nga mon fils là le dernier là il a 10 ans mon fils a que 10 ans a besoin de sa mère mais il n'a pas le temps de rester avec sa mère parce que sa mère est trop busy avec les restaurants là alors on va écouter dans le système il faut foutre la rente banini mais donc boza na grâce nga siko na salaka siko na sala bobo côté nga likopa oh ndenge za boye merci ma copa de moi de 4 déjà au moins na côté nga likopa oh ndenge za boye ye penza to linga kete yi tale ye kuna mo pesi nga makamu nyusu ya mukilase ikindumba karanga munoko mabeka karanga impoli karangai alamba kabiente kakanga ngana lamba biente yakomeka na pesi yo penda devoir à domicile so za mobile ya tebe mwasa tembe yaka komeka yako lia na restaurant yaka penda yaka kota lia so bloko za biente ko futa te ata kutu chauffeur ya kabe ata chauffeur ali ko yekola sika so abandi ko yekola ata yebite azo yekola ti mo kumso yekola kaka ti ya kumba eza bon ngana là à tous les jours ça fait 5 ans que quelqu'un 5 ans 12 mois combien de jours 365 jours fois 5 ans ngaka mna là na kata restaurant oui ata na yeba kité kasna oyebati kasna yekola hati bayola te en tout cas vraiment bande wona ngai naza vraiment lesengo le lorsque na eu courage ya koloba moi personnellement parce que ça fait au moins longtemps ba murmure ese belé tous on a very good customer service na ebite ngana loba makambo na munoko te na lingaka bato bakende kotala ba review konda na ligne na makambo se électronisé ngana kocha mundele na kopesa mundele nini copy te que nous chez la review ou bien na kopesa mutu étranger copy te que nous chez la review ou bien na kopesa na mboka musuba za 10 cents que nous chez la review. Il y a des gens qui viennent ici comme Tanya. Il y a des gens qui viennent ici comme Tanya. Bayaka awa bale, we have a very good customer service. When we meet, we do business. We welcome our clients because we want our clients to go and spread the word. We want them back. We work so hard for this. And nobody's going to take that away from us. No one. This is a family legacy. This is for my children. And nobody's going to take that away from me. Today I'm talking for myself.
I'm standing up for myself, because if I don't, who's going to do it for me? No one. I'm so thankful for these people that sit down there, talk bad about me. Since I've been doing my life, since I've been talking on the Facebook, did you see me swearing? I don't swear because this is where I'm coming from. I don't swear, but you call me empoli for what? Abundaka, but we say about reputation. They moko manga mutu naza pete bona abunda neni. Ata bino moko. Bochanga ba violence so abundaka. Ngam na bana libala 18 mois, 18 ans. 18 ans na libala na bundaka. Boni boko te tina kata chambre na ngai, boko te tina kata libala na ngai, boko mi monela tout ça, c'est quoi? C'est le manque de respect. Vous manquez le respect à mon mari, c'est quoi le problème? Attendez un peu, les batchs de people là, vous n'avez rien à faire, allez chercher le boulot et travailler, c'est quoi le problème? Mon ninga sous les forêts achieve, that's my aim. I do the business, I want to be recognized in the community. And when I do things, people see that we do things and we achieve. And we're going to achieve big. It's just the beginning. Because God is with us. God opened already the tap. And nobody can close that. I'm so humble because I've got that opportunity. That God gave me that opportunity. And God is here with me on my side. When I'm talking like this, God is with me. Merci vraiment pour la bino nyonso obo sala ke ngai de bash nazalande nazalelo. Merci pour le règlement d'ordre intérieur oyo bato mboko bacha ya muto sunga ke nasala 5 ans parce que ceux qui va règlement des ala quitté mais les autres années tozalité. Merci pour la bato nyonso basala ba propagande na bango. Merci pour la bino parce que biso tozali a tokoti la tilibela. Tozali a biso tozali te bana biso bazali muto akufa kaka o abotite mais muto aboti akufa te parce que atika par na ina mukili. Donc bana na ba kolanda pe na zo ko pesa ngo éducation na enseignement. Là bango ba kotika la pesa bana na bango et que de legacy à legacy. When some people do things, they don't have no vision. They don't see far. They don't see the way. They are not surrounded with successful people. You don't know me. You bunch of people. You don't know me. Oh, you don't know me. Boye bingate. Boye bingate. Nzambene mutu ayebinga. Famille na mutu ayebinga. Bato baza pembe nanga bayebingai. I'm not here. Naza apona ko se justifier. Nayende ko. Merci parce que merci is a magic. Mercy is a magic word. If you want to be blessed, you have to say thank you. Before even you get it, you have to be grateful. When you wake up in the morning, don't wait when somebody passes away and you say, hey, il faut apprécier vie. No, appreciate it if somebody didn't die. We appreciate. C'est un mais merci. Esther Mambuki. Yaya kolanda bango te baza ba médiocre na sina lia na restaurant na yo. I need to see this message. It doesn't allow me. Okay, pour mes aides maman nazo landa bango te. So bolandi titre na nga likolo. Lelo na ko se justifier te. Lelo na ko lela te, na ko complain te. Naza na negative thought te, naza na negative mindset te. Nga naza grateful. Lelo na ko senga nde bango merci sincèrement de tout mon cœur. Et puis na sambelaka, na lobaka boye. Nzambe na ngai, batela ba ennemi na nga wana. Bato nyusu batele makana ba barbecue, bato makana ba point, bato bakendaka ba fête, bakendaka matanga. Balobaka makamu na nga. Bafandi pendant 4 hours. How can you stay for 4 hours talking about somebody? 4 heures du temps. On va dire sur le combat ya mukomba fi wana mukolo. Mais mukolo za maladie, te eza grâce. Tu vas dire ozo kufa boye. Ozo kufa bato ozo lela muto akufa. Biso bolela ani. Boko ko mukolo komi ko finga. Na chief makamo na 40 ans. 40 ans. Nana 40. 40 kaka. Mukolo asa mukolo mubali bebe ta mutu angote yo. Non, ngana ko se justifier te. Ngana ko se justifier te na ko lela te, ngana na ko telema pona nga moko parce que ça fait 5 ans makambo belé l'Obama, makambo belé salama, bat basa ba
propagande bato mususu basala ngo na misu na ngai ba mususu bakode abatuna okangi na nuto kokanga oza tetu ba mususu bakomela nga na Facebook ba mususu bakoma na basala ya photo ya biloko kolia ba mususu ba donc it's too much ba mususu ba ko bulinga na kata restaurant hôtel ba ko parce ba yoka lisolo ke azaka munoko azaka mpoli akomona lelo omona ba yelinga penda ba nganzami mususu ya biso ke luka mutala mbela koko po ebiko lamba te mais boye kaka boye donc vis-à-vis moi j'ai vécu des choses ba makambu ya somo na monango ndenge za bonga na so bisune loko moko soki nzuki lelo akufeza groupe ba mu baboma ye na stress pardon na stress mais ngai naza bongo parce que grâce à nzambe ezali pour nanga ngai ba biloko ne ko zwanga parce que nzambe asala grâce à na mutu mo pembeni na ngai mobali nanga supportanga a fortifianga ayebisinga god eza bongo te eza bongo te don't mind them apesanga courage na so pesanga courage ba mo pe baso pesanga courage na komo fungola misu na komi ko changer façon na komo mona ndema makambo mona ndema mususu yango lelo naza nde naza lelo neza boye okomi mukolo c'est quoi et komi ko finga na communauté mukolo mais soki oza mona muke oza na 15 ans leki ne pas ati leo okoma na 20 ans okoma na 15 ans leo okoma na 30 ans mais tozo kende te hein mukolo na sala ta siècle ata demi-siècle était mukolo par rapport à nini hein mais ça donc les grâce tout le monde bande comme les bateaux kufa na monde na Facebook pas poster ndeko nanga Sabin que ton âme repose un peu mon frère ozala kana pona ko supporter nga ça va ou te ki ba course na bana avant na kitcha kufi hein il faut to apprécier le nom des abonnés ko battre que na reconnaître le saber le quoi ça kufi boye na banda ko battre na ba discours ti lo bina tongo ayo ka matin ba groupe ba oyo bozela ke bozozela ke abeli AVC poisson d'avril nga de bâche na bela poisson d'avril nga na ko bela AVC te ngana za bona ko nuna pété o pe na ko sala pe crise cardiaque te pe na ko koma na souci te pe bo koma na ko nuna te na ko tutuka te pona ba makambo bozo sala wana pole resalamaki it was 2 years before when I opened 2 years 3 years oyo na lenda mi musisa yango na ele loko ebisa mutu moko somebody out there when you don't have no hope just go down on your knees. Reset your mind. Reset your mind. Say that if they don't love me, God is going to create people that loves me. I have my family. I have my people. That's it. Le reste est à l'auté. Ma belle que balo bango bakutango. Mais mutu nyoso oya aya awana debash. Le ba yemo kwa iti na mindset na inga lukani kamu. Mais tant que oye penda kolia. Au collé au CP, l'opinion OKI, avec good customer service, s'il vous plaît. We make you guys proud. We make you guys proud. Tu peux savoir tout ça fierté parce que le monde est toujours représenté. Mboka na biso na mboka oyo. Na mboka oyo toujours représenté mboka na biso Congo so ba biki restaurant ba congolais restaurant boso ba contacta ka bibi sa contacter za des bâches. Si elle a contacté des bâches. Channel 4 a contacté des bâches. MP a contacté des bâches. Baeti a des bâches. Les ambassadeurs africains, ils ont place à coller en Afrique. African Russian, they can eat too. They come to the bash. And the bash is Congolese and African. Come on, guys, be proud. Be grateful. I'm so humble tonight. I'm very humble tonight. I'm here tonight. Don't mix my message. Don't interpret my message. Don't change my message. Naza awa, nazo assumer. Onyus na lobi lelo na pokwa lelo. Nazo assumango. Naza besoin ba baya ko loba na simati ke tango lobaki parce que c'est le cas déjà. O ba ke nini balba nini mama kelele ya babibende, hein? Balba nini les chats à bois, la caravane passe. Donc nous avons lobby côté coach côté mi poto. Nga pour nous c'est ka critique. Au plus nga critique. Les gens sont ba critique ya bato ba yakate balobaka efungola nga misu. Ah bon, loko ba kene ba rolamba te. Lelo vraiment faut se concentrer na ba rolamba. Na lamba penza na tembe. OK, loko ba beke nga na za customer service te. Il faut na ko na customer service. Et les quatre niveaux à customer service. Les bazo ba ke azaka salité. OK, les londé za bona comme scope propre. Les bazo ba ke yene nga za bo azaka munoko. Nga lelo na komi respect.
mais nazala respect. Les besoins que nazara mouyibi, naïba nani. Ça fait pitié. Where I'm coming from, nga atanga na bambino. Hein? Non, mais c'est quoi? Nga maman biso ngoti kanga ba $100,000 na kata chambre na yiba été. Na ko yiba na poto. Non. Il faut tous quand même na babancha people wana, il faut tous quand même na respect. Merci na bino. Merci vraiment, mais ba on nyusu balinga nga le lorsqu'on a souki ce message na ngai. Ba on nyusu bolinga nga, ba gros bisous. Na bandi kotanga de 4 Ashina Lida. Thank you very much. Mega la star, merci. Ashina Fef Kalombo, merci. Alerte, Louis, bonsoir. Mais Rose, bonsoir. Nat, bonsoir. Mariana, wana bato balinganga vraiment vous avez pour nangai. Merci vraiment. Thierry, bonsoir. Je t'aime, tu sais mon frère, toujours là pour toi. Merci Chaco, bonsoir Peggy. Vous êtes tellement belle, beaucoup de qui. Merci vraiment, docteur Kabasele, merci beaucoup. Personne confiance dans la bino. Merci pour la mariage, merci vraiment pour nango. Merci na bato nyonso oyo ba personne confiance. Ba trust nga, ba make this place going. Willy Claudia, même aux na limité. Ya José, donc Babatunde, Sam, there's so many people. Alimatu. Thank you, my sister. I really appreciate you. Thank you very much. I'm going Tanya, you are there, my sister, my copina, everything for me. But the big Zalana Bato Baza successful, pose la successful. That's my formula. My formula is to work hard to achieve something that people is going to recognize. I need the recognition. And I'm going to make that happen. Not that na ba pesi na menaza ko mériter yango. Yango na sengi merci na bino so supporter. Merci ko zeki na live mo zeki ebele awa na lingi bino mingi vraiment bozala ka wana pona ko soutenir mais to ça ke loko mo ka ke no to linga te bande ko suba kufa après to banda ko ba otango azala ki e ba ko yoka na bango te to za na bolingo siko parce que things can happen anytime. Mutako zala zaki na ndaku alamuki ta alali pongi akufi libela musozi kina maladi ya bombaki boka kaka kufi photo na Facebook toza na bolingo sincère sikoyo eko sana ko pelo côté lero jalousa wana lero sa ba propagande wana après na simozwa kanini bad mindset eza bien te négative eza mabe parce que sur aux la négative au positivité conseil eza gratuit so the successful you need to appreciate what people do when someone do things good applaud them. Si vous avez malheur, vous avez maboko, na mutema no sincèrement, au moins n'aime pas refoulou la porte. Fungo la paix, ça vous soit dans besoin de loko. Au coup, vous avez n'anzala. Paissez-moi quelque chose dans un kabola. Secret en wana. Zala happy, so muni muninga la tikitoko. Senga le bani ou la tikitoko. Comme ça, peut-être qu'on a tikitoko, mon pe kitoko. So muni la tikitoko, c'est pena naie. Ou ina mutuka ponza basale ndengu wana. Parce que ngana zaba tusuba ina ngapona bongo. For no reason. But anyway. Appreciate you guys. Thank you very much for being here tonight. To bande ba live so na 8 ans. So mo nga zate c'est que na za busy. Mais na kimi mutu te parce que na mo ba tebele ba bandi ko bo de ba il faut tika. Il faut tika ngana tika. Na tika te matoni. Dodo kolo. Je vous aime trop. Bisous, bonne soirée. Je vais tout mettre tabac. Bye. The best of the best.